Oh, ngana makambo. Eza na nzoto tobotama nango tokola nango. Poza na mokili ozabi foza na makambo. Oza na makambo. Olobaki na biso na micro oyo ya Congo check check olobi ozo beta munduki mo ba ofete bien te quand wana ba ofete bien te. Mais sibitima to vandi kaka avant-hier awa to mona émission pitopale ya ndeko nanga ken pia na film. Kiti njo alobi boboma moto alembi barando alembi oboye bokendaki boboma boza famille lelo expression d'auto impression no ezani ni manike de jo tozonga to boma moto neni po tozonga na caserne pour nous charger ba armes. Oh, tant to bote nécropole tozonga na caserne to charger ba armes ya sika ba bali ya sika po to banda pena bitumba mo bien. Pour bisengi pardon vraiment. Pardon nga nzambe te. Basenga ka pardon panzambe. Avec la chair, avec les os, avec le sang, avec de l'eau dedans. Donc je suis qu'un humain qui est habité par l'esprit, l'âme et le corps. Donc avant de dire pardon, il faut esprit nangana corps nana âme nangé s'harmoniser. Oh na bouddhisme bengaka itai do shin. Alors sauf c'est quoi esprit nanga ko ndima mais âme nanga so iboy. Mais les autres na expression no c'est comme si on a kanda mo na kata mote. Ya makasi. Les gens na yina roi moi émotionnel. Les gens na yina roi été. En tout cas, vous excusez na bana poto. La Bible dit que non, le pardon c'est une force qui libère. Je vais demander pardon. Alors je me suis déjà libéré d'elle. Donc ça va être Atika. Soit continuer. Yambalo, pardon, ils ont raté. Yambalo, il faut te perdre de l'eau comme ma casse. Là, c'est pas perdre de l'eau comme ma casse. Moi je dis que on a le bina ok il faut bongi ça va pour perdre l'eau comme casse moi dit yo au sali déjà ma bé au lelisi bateau lelisi mwana musala ya mwana nge kufi je suis devenu ridicule sur le net babi ngai na yo tozo boma musala ya mwana ok mwana za ya ngai ngana perdante na mamo nyonso ya sali ngani na perdre belé parce que ngana perdre déjà babia lelo o bateau balobaka ke non lelo géri photo beta non lisolo moke. Oui, on a pris une beta masolo malembe to kota nanu ya petit frère nangate prince babiate meilleur chanteur to kenena no na likambo ya pardon na donc yo boyi na yo yango yo boyi no ko limbisa po ozana kana makasi na mutema na olimbisa te pona na problème nete na ko harceler tina suka na ko harceler tina kata amne obosa na même kombo na izaka njoa. Parce que to bandi nde bitumba na ko matraquer ti na kata amnae fabosa na ke no komboni za anjora mutu acha una net na lelo boyo soko kolemisa ye acha nani il paraîtrait yene mtamema on est oyebi que moi je défilais le 14 octobre quand l'anniversaire de Mobutu s'est fêté à Kinshasa. Moi je suis né dans la famille de grande classe. Je suis la nièce de Moumou Chibango et je suis la petite fille de Mosengo Passinia. Mon grand-père, c'est le cardinal de ces pays. Je suis Itunime. Yoga Indusa. Nganaza Itunime. Soko lingo kende au bateau o ateso elongo akishase kende apraza kombo nango Itunime. Alors, pour ba dédier biso na mboka o kombo na biso za na bateau seke na la famille ya Lupente na famille ya first class. Ezaka ke na famille nanga ngani mwana mabe. Ah bon? Ouais, na famille nanga ngani mwana mabe. Amati ba beto so setis ba na poto na zalanga mona kshasa monte ke l'accès déjà que na ta mwana mabe. Na lera ba moko ba poto so atinde mutu monga faire voyager na ke na harceler na zumbo mwana na le so ba tuninga na ye na mabe. Na famille nanga ngani mwana mabe. Na famille nanga ngani na sala makambo. Famille nanga eza famille oyo ba vanda na bureau. Famille nanga eza famille oyo bayebi savoir vivre na ndenge ya dégâts et ça yana bayana na msutilo wa lusangati babi dans société je vais te parler jusqu'à ce que tu vas quitter ces histoires là parce que moi monisco oza na vraie famille qui se dira pas yebi ki oza na vraie famille ya mabibo boma moto pour famille et tala suma kindo kese pesa maki oh wana to saki na nécropole za kindo kiti yo kanisa senga pardon papa ukinende ko loka yo kanisa vandika bo enjora bando senga pardon seka ko mona makambo na funda égéré funda pas na funda na stomba babe na midi monyoso za na nécropole na funda mutu ko mozo funde pa mutu ko akati mwana ko mwana mutakufa
Oh. Nga pa na tchè na kata bakufi. On a fondé pas mo wenga yebi ete. On a fondé à Salini. Na répété maman loba ne kokol. Na kena na tomba babi na loba na babi nga na binga na yebi njora te. Yo do sala ke nga na yebaye. Ko aza ko harceler aza mwana na biso mibale. Eza bolimo na biso ndi bota mwana oyo. Alors quoi mwana azola na kimia te. Ye pe azwa kimia te. Et puis na désir yango tant na lobi yango natangi kombo balongo nyonso ya mboka oyo natangi papa mpadi natangi mama mafuta natangi fumu kimbango vuzi akanda ndombe atambola na mabele ya Kongo makolo ngulu ya saki asataka na mutababe moi pona bana nga na assimilé tina niveau formé j'ai que 4 enfants na bana nga na 4 bana kara 8 ans c'est que na bota na facilité njo ayebi nde na botelaka venez Théobal que Cytotec moi Cytotec moi soit que bota na Théobal ba ozo mai so ki douleur ele ki ba ko longola mai wana au pemi mais Cytotec so ba betio déjà ba ki au Cytotec ba mention Cytotec tu es entre la vie et la mort et puis tant moi na bini okosa la hémorragie obligatoire il faut ça la hémorragie na bota kana ba sorte wana yo sakana bana nanga yo bota moi na moko ya par hasard comment na yo vie on supporta dans qui moi si na yoté parce que supporter d'abord qui moi si eza pasi makasi parce que mibali no banyo kola biso nazo supporter bana nanga moto yo moni ni sumo ngana mema kaka pona eseke ngabitin njora prince azo yo ka pasi makasi prince makunda ba bia semaine au semaine il a dit prince ça l'accident amuka na bassin na lokolo na moni ke mona komo koma boîte sona pona na yebisa prince ka pona remaka ke prince komo koma boîte mais nzamba sala miracle eloko aleleka. Donc on continue à cela bana prince lelo azaki na la team wata ba longoli na la team wata ba lobi azana disciplinité azoli ka bébiché belé yozo encadré tozo discipliné té et pression de ezali amoni lelo tozo ba kaka ke ba longola e po bango ba twalo ba longola e po sa longola longola te po sa vanda na e tant prophétie bimi que je salue mon pasteur Damas Massissa nazo lo bayenge na tata papa mvulu nazo pesa mbote na nzuzi ngoya neki ngombi o na benga rappeur prophétie bima ke na bobo ma presse na poison ya mutu longola ki na musique ya mutu vansa ki so avanda na latimbo bobo na poison ya mutu vansa ki père alba ki faut vanda biso to tambola kana ainsi dit l'Éternel. mais les souvenirs que bête babi petit na biso prince a longwe makambo ngo ti likolo ba koteri ba makambuti et ça que moi na j'ai lu histoire examolai parce que ti toko mana niveau oyo lelo nous aussi on a sacrifié notre jeunesse pour cette musique parce que être la femme de Babia il faut encadrer il faut yimba Babia ça facilité dans les concerts dans les répétitions kofi ayebi nga nazaki na olala bato kofi ba okota na bimina mwana nga bébé toke koluka Babia parce que concert eza quartier la tête Saba Babaki Niasoso à l'époque. Ouais, Samba Bia, bête album te. Bayebi yango. Abo yango te. Mais loko ma wesalanga, abo ya Babia ayembaye. Babia eloko tinda Babia nangola Babia chante kofi. Mais lelo on a sepela ka bayemba ke na batabie te manzanza. Bayemba ke na bamboa. Bon, il y a des raisons d'ailleurs le biba bien fois ça dans album na yemoko et puis ça dans banzembo na na banzembo le bon banzembo et les en quartier o ba te ke o ba ke bomengo rival les arabes babia bomengo rival et ko pesa kamalili na moko on les a confirmé eza ya babia nzembo wana biso yebi eza babia lelo ngano eza ya babia oyo nani yeba tembe nayo nga shokoro na sundo lelio eza ya babia ce que l'autre qui nous t'a commis, bela belo, ton princesse de Monaco, ponge kosio, d'autres l'autre qui est à la qui réalité te, yayote, maman zela jour bakolinga yoe, le kolanga ya chokoro. Babé tu bien nzembo ka moko, bon même. Ouais, oui kana nzembo vérité ya mwana nzembo neza ya babia. Tout temps ba vocal, tout temps ba vocal.
Abi vocal moko kofia mbakat. Talandengo poneli nganzela lilita e. Talandengo poneli nganzela ya liwa. Sepona kitoko na yo yobosani nzambe. Natongeli onda kona motema nanga. Na boyo telenga na yaka mama e. Nzambe soki likambo ezali ndoto te. Bolo poneli nga mokola kitoko ya kobotama. Pusada te ya liwa nanga musika e. Na vivre na olo okeli yango lolenge ya moto. Oui, bien. La vie éternelle, la vie éternelle, la vie éternelle. Uma. Eza même ya ba bien te vocal les ya mofude.